nazali na Yesu, nga nazali na Yesu, naza na Yesu na motemo ya ngai. Nasimbaki elamba na ye, Yesu abikisi ngai na pasi, naza na Yesu, naza na Yesu, ngai nazali na Yesu. O naza na Yesu na motemo ya nga, nasimbaki elamba na ye. Yesu alongoli ngai na pasi, tozali na Yesu, toza na Yesu, solo tozali na Yesu. Toza na Yesu na motemo ya biso, tosimbaki elamba na ye. Yesu alongoli biso na pasi. Bien-aimé, bozali bongo branché na Sentinelle TV 1, bozali bongo branché na Sentinelle ya diaspora. Esika nini tolandaka chaque vendredi na ngongo oyo intercession miracle. Intercession miracle ya lelo tozokende kobondela mawa na Nzambe ekita likolo na bomoi na biso. Mawa na Nzambe ekita na mboka Congo pe Nzambe apesa ba congolais makasi ya Samson po babengana occupation nionso, babengana ba rwandais parce que boyebi banda tongo ke Corneille Nanga na Kabila ba niati lisusu ba congolais, balobi ba election esalama na 2019, c'est-à-dire baza kosakana ba congolais. Yango na ngonga oyo tozokende otanga liloba oyo avant tokota na kati na prière. Tozali bongo na Matthieu 18 18 alobi projecteur ezobeta nga bo supporter nga vraiment na kosala de mon mieux. Matthieu 18 18 alobi je vous le dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Je vous dis encore que si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Car là où il y a deux ou trois sont ensemble au nom de Dieu, je suis au milieu d'eux. Bible eza claire, esika oyo mibale to misato basangani na kombo na Yesu, Nzambe aza na kati na bango, oyo tu bakosenga Nzambe akosala yango, oyo tu bakokanga na likolo bakokanga. Mais qu'est-ce qui se fait que na Congo ba église eza partout, tous les 5 minutes bato basambelaka, bato bayembelaka Nzambe, mais liloba oyo ezokokisama te. Tozobondela, ça fait plus de 18 ans oyo jeune homme ya rwandais oyo azwa pouvoir na makasi azoboma bato, mais tozobondela Nzambe azosala te. Nzambe a changé te, Nzambe aya na problème te, mabe eza kote na biso ba congolais. Esengeli boyeba na kati ya Bible, na ntango nyonso tu bana Israël basalaki buzoba, na ntango nyonso bana Israël bafukamelaki die ya Babal, bafukamelaki Nzambe ya Mamon, bafukelaki Nzambe ya Dagon, bafukelaki Nzambe ya binzambe nzambe to gege, Nzambe atindaki bapaya baya koniata bango. Makambo ezosama na Congo, ba Rwandais baye ko assujettir biso, koniata biso, kobotola ba richesse na biso, koboma biso, ezali po ete kobanda na bakambi na bandimi, bandoki na bandoki bakomi diriger église, miyibi na miyibi bakomi ba pasteur, bandumba, ba escroc nde bazo diriger église. Église lelo ekomi dirigée par des bandits, des criminels. Soko ke na ba station ya la police, otali na ba record, otali wapi okomona ke ba pasteur congolais nde ba miyibi, ba criminels, ba violeurs, bazo détruire ba foyer. Dieu merci, abandi déjà ko détruire pe ko boma bango. Papa Olangi wana kei, mwasi ya Adina Bala oyo atikalaki kotombukela mobali na ye, kosala makambo mobali andimaki te, ye wana kei. Toza sur ba Kutino, ba Mutombo Kalombo, ba Olangi bakolanda yango. To banda na kokumisa Nzambe po abandi kobeta ba faux ba pasteur. Kumisa Nzambe ndenge a éliminé déjà papa oyo a détruit ba foyer ebele, papa Olangi. Kumisa Nzambe ndenge a détruire ba pasteur ya lokuta, anéantir bango pe azo continuer ko frapper bango. Totomboli mongongo na kombo na Yesu Kristo. Kolo, na vendredi ya lelo toye konetola yo, toye kosanzola yo. Toyei kokumisa mpo oza Nzambe. Merci mpo liloba no ezokokisama. Merci mpo obandi kobeta ba faux ba pasteur. Merci mpo loboko no mobali etelemi mpo na kobanda ko résoudre ba problème ya église, kosilana na ba faux ba pasteur, kosambwisa ba faux ba pasteur, kolongola bango na kati ya bato mpe kolakisa misala na bango polele. Nkolo, topesi yo merci mpo ete nayebi ete Kutino soki abongwani te akozala le prochain. Topesi yo merci mpo Olangi mpe kala mingi te ba Shabani bango nyonso tu na ba Mutombo Kalombo groupe na bango wana nyonso tu, bato tu bazosalelwa lokuta, ba Kinziamina, bato nyonso tu wana, ba Kankenza oyo basimba kisi, bamemi sorcellerie mpe kindoki, ba Esperance Mbakadi na kati ya mosala na yo. Nkolo, merci mpo kobeta bango. Merci mpo obandi kolakisa monene na yo. Merci mpo obandi korécupérer église na yo. Yo olobaki ete les séjours de la mort ne prouveront jamais dans ton église. Tika ete mpole, tika ete lumière ezwa contrôle ya église na yo, ezwa contrôle ya église na yo, ezwa contrôle église na yo, ezwa contrôle église na yo, ezwa contrôle église na yo. Nkolo, zwa contrôle. Nkolo, zwa contrôle. Nkolo, zwa contrôle. Nkolo, sala ya minene. Nkolo, sala ya minene. Zwa na yo lokumu. Yo oza Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, Nzambe na bibele, Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa. Kita osala. Nzambe lokola yo aza te. Nzambe abatelaka lokolo aza te. Nzambe atombolaka lokolo aza te. Oza Nzambe, ozalaka nsima liloba na yo. Nzambe oyo, Nzambe monene. Ndeko, toyemba na nga. Nzambe oyo, Nzambe monene. Nzambe oyo, Nzambe monene. Nzambe oyo, Nzambe monene. Nzambe totutelaka tolo, oyo totutelaka tolo, oyo totutelaka tolo, mpo toyebi ya kosala. Soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa. Nzambe kitanga na mona e, kitanga na mona, solo kitanga na mona, bangu na bapakata nde mbangu. Nzambe oyo, Nzambe nelonga e, Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga. Soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa. Nzambe, touti kotanga na Matthieu 18, 18 à 19, olobi ete si deux d'entre nous s'accordent, ils demandent, tout ce qu'ils vont lier sous la terre sera lié sur aussi. Seigneur, tozali ebele, tosangani awa na Sentinelle TV. Bandeko baza na ndako bazosambela na nga. Tozali na idée kaka moko, tozosenga Nzambe yo pesa Congolais esprit ya Samson. Congolais asala makambo Samson asala ba Philistin. Congolais azwa esprit ya Samson kobengana Kabila, kobengana bakolabo, kobengana bato tout ya PPRD parce que baza groupe ya ba criminels. De quel droit mpe mpo na nini Kabila alingi kolongwa na pouvoir te? Mpo na nini alingi atikala na pouvoir ntina 2019 et pourtant azocontinue komassacrer, et pourtant aza na projet ya société ata moko te, et pourtant aza wana mpo na kosalela Satana? Nzambe, tobeleli, tos'accorder na baoyo nyonso baza ya yo. Tosengi opesa Bacongolais baya na Kinshasa esprit ya soulèvement, esprit ya Samson, batelemela occupation, babengana Kabila na système ne mobimba. Kolo, na makasi na yo te, na makasi na biso te, mais na makasi na yo. Kolo, na makasi na biso te, mais na makasi na yo. Yo pesa bango onction na yo. Olobaki ete vous recevrez l'esprit saint, l'esprit de Dieu habitera en vous, vous donnera la puissance de chasser les démons. Et cet esprit de, que le Saint-Esprit dans la vie de nos frères chrétiens de Kinshasa puisse leur donner l'esprit de Samson, esprit oyo Samson azalaki nango, aboma Baphilistin, asilisa baprince ya Baphilistin, asilisa baennemi ya Nzambe. Kolo, tia yango na kati ya Bacongolais, tia yango na kati ya Bacongolais, tia yango na kati ya bacombattant. Batika kozala bafanakwiti, batika kozala batribaliste, batikala kozala bafanatike ya bato, mais bacomprendre ke kotelema na bango Kobengana Kabila na bato na ye ezali mpo na vie na bango, ezali mpo na survie na bango, ezali mpo na bolamu na bango. Nkolo sala ya minene, Nkolo sala ya minene, Nkolo sala ya minene, Nkolo sala ya minene. Telema Yawe, tombola loboko na yo, pesa Congolais esprit, pesa ye, kotisa ye esprit ya Samson, basilana na Kabila. Soulèvement populaire esalama. Toza na ntina ba-élection te, toza na ntina dialogue te. Yo kita osala, Nkolo kita osala. Yo olobi soki mibale misato basangani basakorde, soki basengi eloko na likolo, yo okosala. Nkolo tosangani lelo mpo tolela yo okita na Congo mpo ete Congolais azwa onction ya Samson, abengana Kabila, abengana Kabila, abengana Kabila, abengana Kabila. Nkolo puissance ya kombo na yo, puissance ya molimo na yo esala na kati ya ba Congolais, balongola esprit ya kobanga, balongola esprit ya nyonso. Nkolo pesa bango nguya Samson, pesa bango nguya Samson, pesa bango nguya Samson, pesa bango nguya Samson. Sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe, Nzambe na bibele, Nzambe malamu. Yo ozalaka nsima basantu, yo ozalaka nsima baoyo ya yo. Olobi esika mibale misato basangani na kombo na yo, soki bayokani yo kosala. Nkolo biso tolie sort ya Kabila, tosele yango, esili mpo na ye, esili mpo na ye, akoki kozala sous président Congo te. Nkolo yo olobi soki bosakorde mibale misato na kombo na nga, bokangi eloko nga na lola na korespecte yango. Nkolo sala ya minene, Nkolo sala ya minene, Nkolo sala ndenge na yo. Nzambe na mawa, Nzambe mobateli, toza na Nzambe mosusu te. Toza na Nzambe abatelaka lokola yo te. Toza na Nzambe atombolaka lokola yo te. Toza na Nzambe akokani na yo te. Kumisa ye, kumisa ye, kumisa ye na esengo. Nkolo Yesu alongi etumba. Netola ye na esengo. Nkolo Yesu alongi etumba. Mwamba ni Yesu ni mwamba. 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 Kumisa ye na esengo. Nkolo Yesu alongi etumba. Netola ye na esengo. Nkolo Yesu alongi etumba. O mwamba ni Yesu ni mwamba. Solo mwamba ni Yesu ni mwamba. O mwamba ni Yesu ni mwamba. Mwamba ni Yesu ni mwamba. Kumisa ye, kumisa ye na esengo. Haleluya, Nkolo Yesu alongi etumba. Netola ye, netola ye na esengo. Haleluya, Nkolo Yesu alongi etumba. Mwamba ni ye, mwamba ni Yesu ni mwamba. Mwamba ni Yesu ni mwamba. Solo mwamba ni Yesu ni mwamba. O mwamba ni Yesu ni mwamba. Tozokende kobondela sikoyo mpona bandeko nyonso bazobela, bandeko nyonso baza na baproblème ya mikanda, bandeko nyonso tu baza na problème ya blocage, bandeko nyonso tu balotaka na butu, ba mari de nuit, ba femme de nuit. Loboko na Nzambe ekende kolongola nyonso ya blocage, nyonso ya freinage. Loboko na Nzambe ekende kofongola bikuke. Loboko na Nzambe elongola nyonso ya bandoto ya mabe. Loboko na Nzambe esala ete na nzela na poste, na nzela na televi-, na nzela na telefone, na nzela na email, na nzela na ba courrier, ozwa basango ozalaki nango posa ya ndako, ya mokanda, ya libala, ya kobota. Nzambe oyo azali Rafa, le docteur de docteur, akende kotouche ba oyo bazobela, ba oyo baya ba problème, ba oyo nyonso tu baza maladi, songolo place nyonso tu ali, zwa loboko no ya mobali, simba place oyo ali, nga nazobondela. Nkolo oyo ozali Rafa de Rafa, ozali mobateli na babateli, ozali mosungi na basungi, ozali mobikisi na babikisi, yo nde monganga na banganga. Na ngonga oyo yo olobi ete soki mosali na yo abondeli, baoyo baza maladi, baza na kondima, bakozwa lobiko. Na ngonga oyo tozotelemela sorte nyonso to ya maladi oyo eza na nkombo, oyo ezotungisa bana na yo, oyo ezotungisa basali na yo, oyo ezotungisa bandimi na yo, esika nyonso bayali, yo oza Rafa, kitisa nguya na yo mpo te babika. Baoyo baza na baproblème, Nkolo, ya mikanda, problème ya ndako, problème ya mosala, ya libala, ya bana, Nkolo, banda kopesa basolution. Baoyo bazoleka na bitumba, bana mutu mapasi, mutu pasi, mutu pasi, bana bacrime, bana moyibi, bana motungisi, Nkolo, loboko no mobali likolo na bango, bazwa solution. Biso baoyo ya yo, lokola tondima yo, basali na yo, kondimela yo, tozosalela yo. Monde de ténèbres edéclaré guerre likolo na biso. Balingi kodétruire bana na biso, balingi kodétruire bafoyer na biso, balingi kodétruire bandako na biso. Bana nyonso to basali na yo, esika nyonso bazali, baoyo baa na boloko, baoyo bazali koteka drogue, baoyo basimbi minduki, baoyo bazali moyibi, baoyo bazali baplace nyonso bazali, loboko no mobali ekende otouche bango, kutana na bango nde okutanaki na Saul, bayambola, bapesa bomoi na bango na maboko na yo, mpo ete yo oza Nzambe malamu. David alobi: "Nazalaki elenge, nakomi mobange, namoni nanu mwana juste akelela te, to papa na ye juste akelela te, to bana na ye." Kolo, soutenir bana bajuste. Kolo, soutenir baoyo ya yo, basali na yo ya basi na mibali, baza na mission na Afrique, na Europe, na wapi partout bakeye, loboko no mobali ezala likolo na bango. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo, zwa na yo lokumu. Na bakombo ya mokili, kombo nani eleki nguya ye? Kombo ya Masiya. Eya na ntongo to na pokwa, nga nabeleli kombo nani e? Kombo ya Masiya. Tobeleli kombo oyo, kombo na yo Masiya. Okombo na yo yango lobiko na nga, okombo na yo yango miracle na nga. Omonguna alonga te, mlonguna alonga te. O libiki na nga Yesu, nakolanda ye bipa biso. Libiki, libiki na nga Yesu, nakolanda ye bipa biso. O na pasi to na esengo, nakoki pe te. O bisengo ya se, nakolanda te. Solo bibiki, libiki na nga Yesu, nakolanda ye bipai biso. Nkolo, na ngonga oyo losambo na biso ezali, yo ozali bongo na baserviteur. Mopepe eza serviteur na yo, mbula eza serviteur na yo, juge aza serviteur na yo, maladi aza serviteur na yo, liloba eza serviteur na yo. Na ngonga oyo, Yawe, tinda basali na yo. Bacatastrophe naturelle mpe eza baserviteur na yo. Tinda basali na yo na Congo Kinshasa. Mopepe, maladi, kufa ekutana na Kabila na groupe na ye nyonso, bacriminel oyo bazokodiriger Congo, konyokola bacongolais. Banda kodeal na bango, silana na bango, kutana na bango, beta bango mpe kutana na bapasteur congolais nyonso, baaventurier, bayembi nyonso, baaventurier, baoyo baboyi koyamba yo, baoyo basali bapacte na Nzambe agege. Banda kodeal na bango, banda kobeta bango. Tonetoli yo, tosanzoli yo, oza Nzambe malamu. Zwa na lokumu na nkombo na Yesu Kristu, amen. Bien aimé, ezalaki bongo intercession miracle ya lelo. Tolingaki kaka kolela po ete déclaration ya Corneille Nanga na Kabila ezala nul sans effet. Nzambe atinda communauté internationale, atinda justice internationale, atinda mopepe, atinda liwa, atinda bongo mbula esila na Kabila. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristu, amen.